Malade yali malade te te bojo ngolo ko pakola kai bakasa te lo kasa wane zaminote te ngena ko zaminote ngena ko babolole te bojo ka mona bo pakola kai bakasa bo ko tere bitia cha ba mai na nzoto yai wesa mompomboti mompombo wesa mompombote mwana ko le malibu mpasi makolo pasi ba jiro ko ba tina ka te ja ka ta isaka ngote na yani ngimba wana ngote bisaka nya bela malade na le ba sokobo ti akufaka nangu so qui te osana mote marunga te mama osa mama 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 c'est malade ici quand tu oses aller en contact ina milima et tu olati limbanda pour que ça la cérémonie tu es malade et ça malade moko mabe yo ngo sa bikirana malade abutu ba choka ngo ba tu ba ko kumsa tu ko la chifale na butu ba ko nyata ko ma nyata mabe osuma so ko mulani asumba kate ma ako sumba te asumba za ko sumba butu mingi omoni sika tala boti ganga na sungai yai manchon yo sa mo kongo moni makoko kokete tan bono na ngai bono enkami bono enkami ngani no monta na ye mona na ngai gasere na ye ye peti na ngai mona na mona ye ba mongo balobaka oli akana ke mofa kombo oli akana ke ma ofa kombo si oli ngala we kuluba ma ata okolia na mona na makako na makako ye baka nko baba zana si ndeko na zana wa ndeko oli ana moto mosuzu ndeko na zana ata boku tambola ka mokongo macho ni ngai o mona na ngai na yo moto mosuzu ngai na ngaka ngai na oba ana kaka yo kaka kasi ndeko na ha bende kuna bolole ngai na lobaka mingi na masisi bobelo manga mabena moto bandi moto bandi boy na yote na yote boni macho ni bato oba makambo mosuzu yo to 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 ke ka ki la zo mbwa ki macho ngai na yote peti na yote eh respire na ngai na yote baso ngosa kana na mboko ko tele mate oki ngai moko na ko tete malade oyo macho na tika ngai na za na mposa te mona na ngai ya bik ngai na za na mposa roki ko roki ko te mona na ngai nda jo aro na mi lo yo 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 isa fote na yembe lo yo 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 isa fote na yembe lo yo ke nga malo fe ka ngo yo ah mama na ngai masoba ah mpombo ya ni kamuni na beti yo oh mama mpombo sa pao